Excellence Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, Martin Fayoulou, notre président. L'espoir du peuple. Biso, tolanda seye, tovote seye, Martin Fayoulou, Martin Fayoulou président. Oh, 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 Martin Fayoulou. Oh, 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 notre président. C'est yeah, c'est yeah, c'est yeah, biso toponi. C'est yeah, c'est yeah, président ya Congo. C'est yeah, c'est yeah, biso tovote. C'est yeah, c'est yeah, président ya Congo. Mbote na bayi ba congolais, bayi ba congolais, citoyen, citoyenne manso bamesana kopesa mwana mobali oyo apakolaka mafuta ya bila le fils de Fayulu, l'enfant du président Élie Martin Fayulu, descendant ya Lumumba, et mwana ya Bavuzi, ngai oyo le fils de Fayulu. Et puis napesi mbote mingi na bayi ba congomani oyo basili kokufa na est, et puis ba oyo basili kokufa na Kwamouth, bayi oyo mpe babomi na Nord Ubangi, na bandeko na biso mpe bauti kokufa kala mingi te na Katanga. Napesi bino bambote na ngai ya mingi e tokopartage toujours souci moko. Me eloko naye koloba lelo bandeko na ngai ba congolais ezali be verite. Mboka ekufi, babomi Congo epai ya nani? Epai ya ndeko Tshilolo Antoine Tshikata Bombe Felix. Tozali na président te na Congo, kasi na Congo tozali na Noulouche de la République. Noulouche de la République kombo na ye Tshilolo. Toyoki lobi Denise Nyakeru akei kokutana na mwasi ya Kagame, alongwe Congo. Oyo bakongole bakomarche, bakongole bakoloba ete Kagame akoboma biso, Rwanda akoboma biso. Me mwasi ya Tshilolo Antoine Tshikata Bobe alongwe Congo, akei kotala mwasi ya Kagame. Bakei kosolola nini? Bakosolola na Kinyarwanda. Oyo Tshilolo banda abotama atikala koyoka ata Kinyarwanda te. Bandeko na nga, c'est grave. 73% oyo bavotaki Tshilolo ba se retrouver na ville na Gombe, 20 personnes bakomarche contre baambassadeurs internationaux. Oyo tomoni ezalaki porte ya tata na bango Tshilolo, akokende kobondela baaméricain, akokende kobondela bafrançais, akokende kobondela baeuropéen nyonso, bakende kobundisa Rwanda parce que Rwanda akoboma bacongolais, parce que ye moko akoka kobunda bitumba te mpo azali nounours de la République. Yabi te soki nounours mpe abundaka bitumba. Lelo bandeko na nga babomi bandeko na biso ya plus de 12 millions de morts, 6 millions oyo badeplace, 4 millions violés, des femmes violées. Tout ça c'est pour notre colbat et pour notre colton. Esuki wana te ndeko, lobi na pasa na pouvoir akendaki kozwa Kagame, baye na matanga tate Etienne Tshisekedi bakoyembela Kagame, yo nani oboya Kagame? Willy Ngoma oyo lelo akomi membre porte-parole ya F23, alaki nani? Alaki au cadre ya UDPS. Au cadre ya UDPS. Oyo Etienne Tshisekedi abandaka ko coopérer na bango. Pour que ba créer rébellion ba ko faire face contre Kabila Hippolyte Kanambe, mwana mama Marcelin. Et lelo oyo 73% ya peuple bavotaki Tshilolo bake ko marcher na Goma. Batumbi mituka ya MONUSCO mibale. Batumbi ba drapeau ya bato bapanzi ambassade ya Belgique, bapanzi ambassade ya Pologne, bapanzi ambassade ya France, bapanzi ambassade ya États-Unis, bakei plus loin bakei kopanza ambassade ya Côte d'Ivoire. Oh, na Côte d'Ivoire mpo na nini? Parce que ba Ivoiriens baboyaki ba Congolais bakota na ba polo génocidaire na stade. Ba Ivoiriens balobi tout clairement, babi te bino bayi ba Congomani boorganizaki francophonie na Congo, boorganize francophonie na Congo, bacorps diplomate manso ya monde balaki awa na stade de Martyrs, balaki awa na Kinshasa mpo na organisation ya francophonie. Nini ezangaki bino ba Congolais to ba Congomani bolata ba polo ya génocide ya ba génocidaire, bodenonse ke biso bakosisa biso na bayi Rwandais na bayi Kagame na Est, basakala kosala yango te ndeko. Boni boni na mboka na so toorganize kan boya kolata kaka bapolo ya génocide awa na Côte d'Ivoire. Tolobi te makambo ekoleka te. Soki bolingi bodenonse makambo ya mboka na bino, bozonga na engomba mikongo, bokende kodenonse yango kuna. Nde yango wana problème. Mpo na ngai le fou de Fayulu na maloba ya ba Ivoirien, namoni yango tout à fait normal. Parce que awa na prestation ya serment ya Tshilolo, natikali komona membre ya ina pasa moko te alata polo ya génocide. Wana balaki na ambiance na feti ya 73% ya ndeko Tshilolo ya 10e rue Limete. Lelo namoni kaka 20 personnes, Fatshi Mukwa Tondolo, Fatshi Beton, bakolia mbwa na se ya nzete, bake komarche 20 personnes na groupe. 73% ya Tshilolo agagnaki na élection contre Fayulu yango wana. Nunus de la République asumi na Papex. Akei lisusu kobelela ba Union européenne. Bokotelaka Union européenne alobi na ye bato na yo batikali kosala desordre kuna, bino moko bokende kosisa bitumba na bino. Biso tozali pour guerre te, tolingi yo na Kagame bofanda na mesa bokende dialogue. Nunus de la République na libumu na matama eskiti akondi na 2 secondes. Lobi na 10 heures babundi babetali bibotu bakomi kofinga Tshilolo. Nauti kolanda Peter Kazadi lelo lobi na pokwa. Peter Kazadi alobi nous nous sommes prêts ya kokende kosala guerre na Rwanda, mais la comité internationale azoyebisa biso kaka tofanda na dialogue. Oh, eyo okendaki kozwa SADC ba force régionale obundisa Rwanda. Lulush de la République alobaki au cadre d'escarmouche lisasi moko ebeti nakosala guerre contre Rwanda. Lisasi moko me oyo ebeti masasi mpe masasi yango bakongole bakufi, babomi bakongole, baviole bamama na biso, bazotumba bato biso bamoto na est. Mais tomoni gouvernement Pologne barenforce Rwanda bamunition, bahélicoptère de guerre ekendaki lobi, avion de chasse ekendaki lobi. Lorsqu'on parle de Pologne, on voit les États-Unis d'Amérique, on voit la France, la Belgique, les Allemands, les Anglais sont là. Bandeko na nga, botala oyo Tshilolo akrene biso na kati ya mboka. Tomoni Afrique du Sud adéploye bamilitaire, atindi lobi awa po baya kosoutenir RDC. Elongwe Lorenzo ekomi lisusu président Afrique du Sud Cyril Ramaphosa. Quel théâtre? Kala mingi te toutaki komona Congo nounous de la République de Saint Antoine Félix Tshikata Bombe akendaki kosine accord ya coopération militaire entre Congo na Ouganda. Coopération ekatani. Président ya Ouganda a renforcer Rwanda ba militaire pour que baya kobotola biso Goma. Les accords. Nounous de la République azali facilitateur ya kobalkanize Congo. Yango boni bakotia Monusco pression, Monusco akende pour que oyebi babalkanisaka Congo ndenge nini mwana mboka. Barebele bakoya bafandi basiege bakomesana na peuple congolais na bavillage oyo bango babloke vu que bamesani na bango. États-Unis et la communauté internationale, comme ils sont là, babi bon, comme les Rwandais, comme l'M23 akomi kovivre ensemble na population wana, vraiment topesa bango mboka wana ekoma état mosusu. C'est ça la balkanisation. Babalkanisaka te mboka mama bobloke, bobalkanise, non. Donc c'est ça. E lelo oyo makambo ezoleka na Kwamutu lelo, c'est terrible. Province ya Mai Ndombe ezali province oyo ezali na richesse ya makasi, richesse moko non exploité na kati ya mboka na biso, richesse non exploité na province ya Mai Ndombe. Tozali na richesse ebele na mboka na biso, me tokosalela yango te. Mpo na nini? Nounous de la République atie maternité ofele, ayebi biso bombe, ayebi biso escroquerie arabe. Idps balakisa biso awa, toniata bango lokola nkayasi. Me Tshilolo, soki otali ye, ozotala mpena libundi monene, libumu nde monene. Me Kagame, soki otali, ozomona libumu miyoto nakokumba motu aza monene lokola sakombi ya fufu. Tout ça Fatshi mukwatondolo, Fatshi beton, nzoka aza limbondo. Lelo yo ndeko na nga, bauti kodeploye bamilitaire na Goma, lobi babomi bato na Sake, babomi bato na Bucha, babomi bato na Kimbisi, soki Kimbisi oyo babenga wana, babomi bato na Shasha, babomi bato na Masisi, babomi bato na Rutshuru. Tous ces villages, localités, territoires contrôlés par l'M23. Je vous dis que contrôlés par l'M23. Les bons amis oyo Tshisekedi amonaki lobi, lelo bakomi bami ya mabe. C'est grave. C'est que Congo, faut totika na biso mboka na maboko ya baincompétent. Nakolanda Peter Kazadi akoloba ete rassemblement ya 6 personnes, 10 personnes ezala susu te na province ya Kinshasa. Bien kaka mpo nayoki na lukutu na ngai alobi Gombe, poso oyo ayaki na ntango ngai fude frère na ngai na bende bakutu. Bato oyo bakendaki komarche, ce sont les hauts cadres de l'UDPS. Tous ces gens-là sont manipulés par qui? Par M. Tshilolo Antoine Félix. Comment fait-il un président de la Noulouche de la République comme Tshilolo ozokende kocoopere na bainternationaux, baya kosisa yo bitumba na mboka, en même temps okoutilize bapoisson sale na yo ida pasa, bakende kotumba baambassade ya États-Unis na ya France? Est ce que moto alolenge wana ali moto to ali nyama? C'est ça le vrai problème. Dans notre pays, nous avons un vrai problème et c'est un problème de la légitimité. Ndeko, mokolo tokozwa président oyo awuti na voix ya peuple, na nzela ya peuple, parlement ewuti na nzela ya peuple, baaccord oyo nyonso ekomi tombe, ekwala lisusu te. Moto amemi biso na lubwaku oyo ebandi Kabila. Kabila ye anome Tshilolo, asundoleli ye baaccord. Lelo Tshilombo lokola bebe Milu ya ndeko Hippolyte Kanambe, mwana mama Marceline, lokola mama ya Tshilombo mpe alaka mozombo ya Ngola mpo alaka congolaise te. A continuer impunité ya kabiliste. Kabila tiki a continuer continuité, baaccord non respecté. Nairobi mabe, Kingakati mabe, Rwanda mabe. Ntango azwaki pouvoir ya moyibi, akendaka kofukamela biteko wapi? Na Rwanda. Est-ce que bikeko wana bazali mama Kipavita? Est-ce que ekeko oyo Tshilolo akendaki kofukamela na Rwanda ezali Fumu Kimbangu? Est-ce que ezali Lumumba? Est-ce que ezali Bavuzi? C'est ça le vrai problème. Ako prêter serment, bakomemela ba cheval. Wana célébration. Ah, Kagame, zwa na yo Nord Kivu, zwa na yo Sud Kivu, zwa na yo Ituri. Ye wana likolo ya cheval bakoya na ye alobi ah nazokomisa Congo royaume. Oh. Royaume déjà elongwa kala na époque. Ah tokoma nde Congo RDC. Soki olingi osala royaume, nabengaki lobi ndeko fils mukoko oyo moto esalaka bien te nakenda kotikala telema. Nabengi ye na tshombo nayebisi ye fils mukoko sala royaume ya Tshilolo na dizaine ya Limete. Salela ngai oyo babengi defi ya mabaya ekozwa combien d'étalage mpo tobetaka bato ya bambwa chaque ntongo chaque pokwa tosala royaume ya Tshilolo na dixième iri nounours de la République. Tshisekedi aza tsaku alingi kolobeke mingi e président alelaka te ata mwasi na palais soki nalaki yo chéri nakoyelo dole dole ye te bebe lobi nakoyelo su bombo bombo ye te mobi akobaye yo eza lokola Tshilolo Antoine nounours de la République akoyeba te nini akosala si réellement baganyaki élection na lolenge moko ya malamu si réellement Tshilombo azali congolais de père et de mère pourquoi Tshisekedi azoboya kokata relation diplomatique entre la RDC et le Rwanda problème eza kaka te tobengana ambassadeur ya Rwanda akende non problème eza kaka te totumba ambassade ya France non soki olingi bafrançais na yo tosilana na bango zwa ambassadeur na biso congolais oyo azali na France azonga na Congo zwa oyo ya bango azonga kuna tokata relation diplomatique na bango wana nde tokondima o Tshilolo tobetelo maboko tobi ke oui oali congolais de père et de mère mais soki okosala hypocrisie politique théâtre akotinda bato ya udps kende tumba drapeau États-Unis mais nga nakokamwa bino na entrée ya 10e rue Limete na ekeko na bino kotia ya de misapi boye namonaka badrapeau États-Unis na ya France na ya Allemagne bato banda koprotege tate Etienne Tshisekedi lelo bakomi bato mabe bakomi bato mabe mama na bino Denise ake lobi na Rwanda atrahir bino te deuxième problème ndeko na ngai ya makambo etali sécurité na est ntango tokoboya Rwanda mais à ne pas oublier au Kasaï central l'histoire ya mboka na biso histoire echangeaka te baluba ebele na Kasai central babotala ba rwandais soki tolobi lelo tokabwana na Rwanda tobanda nao na ndako na biso le vrai problème eza problème ya interne problème ya ndako na biso nous avons des généraux rwandais des généraux ougandais des généraux burundais qui sont ici avec nous est-ce que tu trouvais déjà problème wana non embargo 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 moto alukela biso makambo ya embargo Etienne Tshisekedi moto aye kolongola embargo na 2012 Kabila lelo nakomi surpris koyoka bato ya UDPS Fatshi Mukwatondolo alongola embargo bon alongoli embargo bosombi combien de minduki mpo na Congo mpo na bamilitaire congolais bosombi combien d'appareil oyo tokokende kobundisa Rwanda yo olobi Rwanda aza mabe azali soutenu par les américains mais mwasi oyo olalaka nde na mbeto rwandaise yo mona pi nga nabali mwasi nakende kobomba babokilo mokolo oyo tokoyoka Tshilo nalobi na mama Denise Niakero mamu ngai namoni lelu kwashik ngai nayo esili kanga bisaka na osala nini kende wana tomoni oke wi ozali congolais mpenza de père et de mère mais tant que ozokoka kosala yango te mwasi na yo akokenda kozwaka barwandais akoya kobokola bango koto oyo na bacentre orphelinat na ye bakokola ntango bana wana bakokola lobi bakomi na bandefu bakoma kodeklare moko eza ya banani eza ya bango Tshisekedi a oublié tout Mbusa Nyamwisi Bemba bazala ba rebelle Bemba n'a jamais été militaire au Congo jamais na histoire ya Congo ata caporal na armée azala te. Atikala jamais kozala. Bemba était rebelle. Rebelle aboma mpe bandeko na biso banani? Bacongolais. Soutenu par qui? Par l'Ouganda. Même les Américains là. Atangisa makila pour que bayiba colbat. Atangisa makila pour que bayiba colton. Bayiba cuivre, bayiba or. Usine ya raffinage ya or. Tshisekedi akenda kosala yango wapi? Na Rwanda. Est-ce que moto alolenge wana olingi Congo? Olingi Congo? Ozwi ebaka te ya bagroupe ya bagroupe armé étranger oye na bango mais bolobi rebelle aza moko M23. Ba armée wana nyonso eye wana awa na Congo ekoko kosisa bitumba te. Quelle insulte! Mais nous avons des jeunes au Congo oyo le commandant du peuple Martin Fayulu ntango alobaka na biso tobengana Vincent Karega akanga bisakani akende, afingi biso bakongole, babeta biso bagaz, bakanga biso, batia biso na kasho na kalufungula, batobola Martin Fayulu bapine ya mutuka. Pourquoi komarche ya kosoutenir FARDC? Bobosani wana? Elelo bakolela na nkombo ya Fayulu, Fayulu aya komarche, Fayulu aya komarche. Oh, nani alobi agagnaki élection na 73%? Yo te. Mais c'est le moment, nous les Congolais toza na besoin tomona 73% ya bacongolais bamarche, bala na nsima ya Tshilolo Antoine Félix. Malheureusement namoni 4 personnes kaka na Gombe, si c'est 20 personnes, 83% ya Tshilolo yango wana. E yango nalobi na biso bandeko na nga, Martin Fayulu, le soldat du peuple, apesaki biso seule solution. Solution apesaki biso, alobaki clairement to réformer bainstitution ya mboka na biso, to identifier au sein de l'armée qui est congolais, qui n'est pas congolais, to identifier na baposte stratégie ya armée, est ce que baposte wana bato bazali kokamba yango bazali bacongolais to bazali barebelle to bazali baétranger. Tokamata baposte stratégie ya armée, topesa bana mboka, to recruter bajeune, to réformer oyo tobengi réhabilité, korenforcer, c'est-à-dire baécole militaire na biso, to rendre yango efficace pour que bana na biso bazwa formation militaire ya malamu, tosomba bamunition ya basoldat, baéquipement soldat, to triple salaire. Un député mboso azolinga matela bango salaire 40 000 $, mais soldats et militaires tous moins de 200 $. Soki otuni bakongole ebele na kati etandoke, tuna kaka bato ayida mpasi, tuna fils Mokoko, est ce que ye ayebi salaire ya Gentiny Ngodo? Ayebi te. Tuna oyo babengi mokonzi ya mapinga ya la pulusu, combien de police, combien de policiers oyo baza awa na Kinshasa, oyo baza bien identifié au sein de l'État congolais? Ayebi te. Mboka nini? Mboka nini oyo? Yango biso tolobi boye, tozali prêt mpo na kosoutenir mboka, mais biso bayi Lamuka, bayi opposition, tofandi kimia, tobandaki kozela tomona 73% ya ndeko Tshilolo Antoine Félix, nounours de la République, abimisa na balabala. Malheureusement akoki te. Sikoyo ekomi makambo ya le soldat du peuple Martin Fayulu. Ntango akoloba kaka go, okomona République démocratique du Congo moto mbala moko ekopela. Yango lelo bazongisi na table ya négociation na Angola, akende kosigne baaccord pour que M23 alembise la haute trahison. Le vrai problème, c'est Félix. Soki tokozala na Félix na mboka oyo, la continuité ya massacre, ya tuerie ekocontinue. Préparons-nous en tant que Congolais pour que tobengana régime tshilombiste. C'est un régime ya malédiction mpona biso bacongolais. Congo ekotikala jamais kokende e, Congo ekozala toujours Congo, mboka Fumu Kimbangu, mboka ya mama Kipaviti, mboka ya bavusi, mboka ya Kukupemba, mboka ya Kiavu. Et puis napesi bavusi nyonso losako na ngai mpe longola na tata mokonzi ekolo Martin Fayulu. Tozali na conseil national le 23, le 26 tosilisi. Dans le mois de mars tobandi baaction na balabala. Longola na barésistant nyonso, et puis pourquoi pas bana ya mikondo, bana ya ntango nyonso, longola na bino. Merci. Le peuple doit se mobiliser. Tout le monde se préparer pour confronter l'ennemi. Dans chaque village, les gens doivent prendre les armes, même les armes traditionnelles, les flèches, les lances et autres choses. L'essentiel est d'écraser l'ennemi parce que sinon on va devenir l'esclave de ce petit monsieur de Hutu, de Tutsi plutôt. C'est donc Votons tous Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, Martin Fayoulou, notre président. L'espoir du peuple.